Amen. Bonsoir tout le monde. Merci beaucoup. Merci la présence à Bino. La PC merci la pasteur, la comité directeur Mobimba Église, la confiance au bapé Singala de Kanasusu pour la deuxième fois. Mais écoutez-moi. Amen. Les pasteurs à lobby, na yo bete la bino li solo lo kwa li solo nyo sote. Mais na yo bete la bino li solo o biso na bino pourquoi tu es église. Amen. Hein? Comme on a Sœur Yolande Chika. Sœur Yolande Chika. Na botami na famille à 7 enfants. Je suis la 4e de la famille. Dans une famille, il y a 6 filles, na garçon moko. Amen. Hein? La vie n'a pas été toujours facile, mais par la grâce de Dieu, nous avons passé au bon de l'école. Nous avons diplômé d'État, nous avons coupé couture. Et puis nous avons gradué en communication visuelle, en art graphique, dans l'Académie des Beaux-Arts de Kinshasa. Papa, maman, la botami, la famille. To botami biso na papa moko na maman moko na botami na famille à polygamité. Et puis je suis mariée. Le 10 décembre, on a 3 ans de mariage. Je suis mariée à M. Joseph Mateta. J'ai un fils. Naza maman moi na moko. Nangolo Nzambe. To telemi pona kolobela de la part du Seigneur. Na obeta bino témoignage oyoyo, eza lokola ba témoignage nyonso te, mais eza témoignage oyo ezali recommandé. Ceux qui le na za na vie, na telemi boye, eza pona témoignage wana. Ceux qui témoignent, on embête la bino na pourquoi le loté, mais nga la bino toye banate. Pe ceux qui témoignent oyote, peut-être famille na ngesi babosa nanga kala. Grâce à témoignage onde naza lelo vivante. Grâce à témoignage onde naza na bon moi sinote na linga na zala lisusu te. Na botami na famille chrétienne. Na libota na biso toza batu ya Kasai oriental. Donc na muluba. Bandeko na ngai papa na nga mama na nga bazaka lokola nga boye mulai munene et puis to botami na mama o azana mutema munene mama ya limbisaka mama ya sambelaka mais nde to koyeba biso nyonso ba papa na biso baluba des fois bazalaka colérique na koloba ke biso bana toza lokola to hérita mwa ndambu comportement papa donc to mataka mabe soki to siliki wana avant Nzambe mais toza komi benga famille chrétienne ezalaki jour moko boye. Le 6 mars 2012, le 6 mars 2012, nous avons une 3e graduée à l'université. Nous avons préparé TFC Langai. Nous avons fait limité, la première est limitée côté à Cité Bethel, la Kinshasa bien évidemment. Nous avons fait Langai, nous avons fait un téléphone. Yolande Sozongi Ndaku, Awawa et Yindi. Maman boye, maman voisine, ceux qui ont eu que solisa été, finela et bouton. Je m'excuse. Natuni bango pourquoi? Bah expliquer nga makambo lekanaki. Nayoki nangai. Comme je vous avais dit, naza diplômé de coupe et couture na lycée. Donc déjà naeba ki déjà kotonga à partir déjà lycée. Nde na komaki na 3e graduat. Biso moto ebinde ba université na biso ezala kanaki des fois il faut ko pesa bambongo et puis na ki na 3e na beaux-arts tout ça ba artiste ba œuvre senga mingi bambongo. Alors le papa na ngaza papa moko ya rigueur yepa na ye classe se limitaka kaka na mayele na yo ombongo apesa raté. Seul moyen na nga na monaki ezalaki lokola 8 mars eza ko s'approcher. Le 8 mars, et bandaki ko s'approcher, ko zwa bilamba ya batu ko tonga, za na mbongo, ko edengai na travail na nga na suka mambo mike, ezalaki kaka mbongo wana ya couture. Et ça la kike, nazwa ki bilamba batu ebele. Nazwa ki bilamba batu ebele, soki boza makanisi ba 8 mars 2011-2012, ezaka vraiment chaud makasi. Comme Mikolo. Alors on a besoin qui bilamba batu et belé vraiment. Les 6 soirs na outa na classe na zongi 18h na koti na lopango et puis la maman voisine asaki moi erreur moko basilika ki na bande konanga na zaki te babenga nga na téléphone. C'est comme si déjà à se répenta ki na e abanda ko lukande tien à s'excuser mais bango baboya ki déjà.
te atikala ka bongo ngape ba benga ngana finira ngape bouton ngape ta on a commis na ngai c'est comme si nga azalaki dernier espoir na ye o kesoki na ye et pas na ngande ko expliquer ngana commis abenga yoyo comme na ngai yolanda ba benga mingi yoyo na ba fatigue na ngai na respect pe lokala ki mwa mko na ngai na bude pe ka na respect na teka na koti na ngai na ki olala à partir ya les 6 wana totika ki na 2 jours pour na 8 mars tamaka bilamba batu na toi ki belé et puis na koma ki embrouiller na c'est décidé que 2 jours wana ke de classe te fona tonga bilamba batu na ba tonga butu mobimba na tonga ce qui courant qui est na tie machine na manivelle na tie torche na donc na bande ko veiller vraiment bien aimé dans les seigneurs jour wana soki nde na kufa ki na zonga ki te diagnostic médical bangia baloba ke na kufi surménage parce que du 6 au 8 mars na 19h na bande ka kotonga sans repos donc na bande ko telema pour na se soulager peut-être na bande ko lala te des fois papa na maman bazako aussi mais na bande ki toujours kotonga na tongi ti 8 mars pe comme raté komi na ba 18h 17h ba kolo bilamba na bango ba komi ko yoza bilamba na bango na côté ma machine je crois ba 20h ba 19h30 19h45 toute sa famille a ba na 6 basi mobali moko ba 8 mars wana bande ko na ngai pe ba ke ko tambola quoi ba ke tambola fête puis cadette na biso ye le kola tikalaki na ba no promettre non zelanga na 6 zelanga na okebeti soto. J'étais déjà fiancée à mon mari à l'époque. Naki déjà fiancée. Tant voyez à bengi nga fandi na ko hydro na limité wana. Yaka. Do bimi na petite sœur na ngai to fandi wana minute muke mupepe moko yaki makasi. Na banda ko lala. Ebisinga olala zonga na yo. Na zongi na ngana ki olala. Na zongi nda ku je crois 20h. Na bisi maman na fandi na ngana na kitia so na lali le temps bande ko ya toko tato ke nolala bo imaginer banda kuna bisa limité wana ndeko kozala puis na fana na canapé na ota la TV certainement ba information par rapport ya 8 mars et kozala et là lenga la kiti wana ko kende nyoso ya nga yango wana ko kende nyoso nga yango wana nde ba ko betela nga lisolo ke na la mukate na boujate na ningana te na batu ba ebinga na famille ngala na lala na kufa na pongite. Mon mari est là beaucoup tout naï. Ngana boutou na la mukara na melaka mai na la mukara na boutou des fois plus na melaka mai na boutou plus na se soulager. Na la bongo. Des fois na la muki na ke vérifier ba fenêtre comme ça na zalaka. Mais jour na la bongo na la mukate 17h du matin. Bango selon bango ba lobia la li vraiment fatigue. Et bande ko na ba uta ki bisika ba uta ki bazongi ba koti na couloir ba lali ba tikinga kaka na canapé. Maman pa ese bango bo simba été Azana est fatigué. Vraiment, celle dit pourquoi Basimba a été. N'a évité pourquoi. Basimba na bango ngate balamsa na bango ngate 17h du matin. Kola na lalaki bien aimé dans le Seigneur. Na lalaka miti muke na koti na profondeur à pongi. La profondeur à pongi nazo mona nazo lota na bandi ko lota. Nazo lota nazo tambola na Prince Kasavubu. Na uti kota Victoire nazo zonga ndeti côté ya Kimbangu. 207 et tout ngai voilà na zolota donc 207 et tout ngai na koi na se batu bagangi akufi batu bazo ya mbangu bazo ya kotala mutu akufi menga yango batu tenga na kufi na telemi na ngai na esa bango na kufi na ngate boka sana kufi na nga bien mais tinga ba na kufi na ngate na nga bien batu nyonso bazako ya mbangu bazo ya ka direction moko finalement na mituni comment est-ce que nga nazo ba na kufi te bango bazo yaka et c'est comme si batongo ba le kangai bazo le kanga quoi na yo baluka na sima na moni ngai siko mususu na lali na se wana na position de batu te la kinga na mimoni lisusu na yo comprendre te c'est que oyo eza molimo c'est que je dois faire eza kozonga na se na même position et puis na côté telema. Donc, na tout anissa mon lit mon anga na nzoto na ngai. Nzoka nde ko tout anissa, ko tout amaya mon lit mon abiso na nzoto na biso na âme na biso, eza na pouvoir na biso te. Amen. Donc, ba sentiment na biso
Saint-Esprit, nzoto na biso, donc nde to sala rabo et dépendra na biso te. Kolo pe manzambe se azwa ki pe manae. Donc nzoto na ngai ya bomoto ezalaki sute. Na zongi sous la même position, na telemi te. Na zongi sous la même position pour la deuxième fois, na telemi te. Na zongi la troisième fois, na telemi te. Mais ce qui est sûr, c'est comme si ngai moko na bandaki ko comprendre la réalité moko mais na bandaki ko linga ko ndima ngote. Parce que nzoto wana bandaki ko zoka na si na se pona ko tombwama ezaki légère. Nzoto wana ezaki pepele. Donc on a zomi zongi na sima pona mitelemi sana makasi mais na zo sentir makasi naza poate naza pepele naza souple. Ce qui est vrai que ba tout temps bazako ya, c'est comme si bazaki ko lekangai. Ah, finalement o ezani na sali 3 fois na telemité nazo ko mituna et du coup na oki mongongo bimeli ngai lobeli ngai Yolande okufi ngalobi nga na kufi comment ça na kufi soki nga na omona bango nazo loba pe na kufi te nazali na ngai bango nde bazolinga oyoka ngai te abi na ngai te okendaka église non ngabi na kendaka église l'église bateya binoni par rapport ya liwa ngabi na église bateya biso ke liwa so mutu akufi nzoto ebebisami bakokunda amezo zela jugement et puis molimo na ye ekepa nzambe abi na nga bonne réponse et c'est ce qui t'arrive maintenant ndoza wana oza siko bongo à partir ya sikoyo yo soko lobi na mutu yo soko simbi mutu wana za la même état na yo aza mowei lokola yo mais soko lobi na mutu tuni mutu likambo mutu wana répondre yo te aza vivant nga lobi te nga na kufi bien aimé na bandi kolela excuse na bandolela pour vous dire que mutu soki akufi ko avant bato ba apprendre avant ba médecin ba pesa pronostic bandana kolela ye moko na leli na kufi. Après, j'étais sûr que dans la famille chrétienne, et pas n'abisso aller à l'église prier, c'était un acquis. Donc, dans l'église, on a des pieds kodim. Tout ça, mais dans la famille, on a des choses qui nzambe. Quand on a dit que là, nabi ça va. Là, c'est Abraham na Moïse. Dans la posa, na mona ba on a tout na bango maka. Ah, tu Abraham na Moïse, basé sikai. Esika makambo ekoma mabe Abraham na Moïse basé sika nga na zate basé sika yo zate basé sika nga na zate ndenge nini tango abisanga ka Abraham na Moïse basé sika nga na zate siko ngai na kanisi lokola Abraham na Moïse bango baza ba saint des saints ndeti batangisa na église ba tabernacle lié saint lié très saint c'est que bango baza na lié très saint ngai siko na ka mo sant ka ya église na za na sika na ngai abina ngate yo za mo santu te yo za mo sumu ki okufi na masumu za muto masumu ngai na za muto masumu na biso yo yebi ngai te ngai za muto masumu te et puis ngai na koki kokufa na masumu te alobi na ngai ici oza muto masumu ngabizela nana avant to évoluer lokola nga na kufi la kisanga ngai ba passer na biso a Congo po ba passer na biso a Congo bazalaka ba masolo to yokaka o ba kenda batengama o ya simba kisi ndeka to yokaka na tuniela kisanga Charles Mombaya na Guinée Cham pasteur moi sango malama za munene bo ayebi singai na olakso bangote tout ce qui est révélé est à vous, tout ce qui est caché est à moi. C'est que j'ai compris ma réponse nae et banda kozala ba verset biblique. Rien de ces réponses ezalaki et le retenir ces acquis bas verset biblique pour vous dire que la Bible c'est un livre inspiré par Dieu. Et le remonter dans la Bible les amakanisi à monto. Et le remonter dans la Bible les abuzoba. Bible c'est un livre puissant inspiré par les dieux tout puissants. Amen hein. Ma réponse n'est toujours bas verset biblique et qu'il qui libande la Bible était. Abisinga tout ce qui est révélé est à vous et tout ce qui est caché est à Dieu. Ngai na sepeli yo o mona bango te. Nga lobi ngai vraiment de nazaboe.
na kufi na masumu vraiment na ondima ngote. Est-ce que ebinde na banda otambola bosu na banda okende wapi na banda okende église ngana za chantre na banda oyembela nzambe banda Nicodime. Soki na yebaka ke un jour ngai so na kufi na okende enfer na ngana pingwa na ngana sa makambo baninga na basaka na université pourtant on a koti na ngata enfer eninga lobela ngai lokote na tunie d'ailleurs ngana naza ko oyebisinga ke na kufi yo za nani yango na tunie o juste yo za nani ponga na koloba na mutu te na koloba kana na bawe et puis na bando kaka mungu na ndo mona ite mais na bande ko sentir présence na ye abina ngai yo yebinga so na za nani. Oui, na sa mutema na ngana yebaki na ngai na zobaka o eza nzambe mais na boyika ko ndima na tuni yo za nani abina ngai yo yebinga so na za nani ngabite na ebite so yo za nani atuni ngai otanga la Bible kenda église ngalobi est-ce que vous pouvez expliquer un verset biblique où il est les dieux qui sondent les cœurs et les reins? On appelle Jésus qui expliquer les dieux qui sondent les cœurs et les reins sur une guerre laxani. Mais na sali sur semblant sur ami balé. Na ebi c'est oui na ebi verset wana. Na pesier fausse explication. Les dieux qui sondent les cœurs et les reins. Ndeto tambola rabo na mokili. Ndenge to lobaka nde mutema na ngezo beta ngamo na ebi te menzambe wana yebi azomona alobi na ngai oyebi ngaso na zanani puis oyebi pourquoi na tunio verset wana si seulement ozalaki simple olinga ko commenter bele ko commission ils le lendo orgueil parce que maman na tango eko sengo pardon tango s'approcher ke pa na yo tu n'avais qu'à rondima mais oboyi quand même. Puis le lendo wana memi awa mais ozo continuer les dieux qui sont le cœur et les reins azan nzambe oyo azebi makanisi na yo azan nzambe oyo ayebi motema na yo ayebi nyoso ezotambola na vie na yo ayebi oyo ekokoma 10 minutes à vie na yo 1 heure 10 ans 5 ans plus tard et puis ndenge tozosolola boye oyo ozokanisa makanisi na yo nayebi yango déjà naki lokwa naki na kanda ndetika nayebi seke ce qui est aussi sur la makanisi kato sur la makanisi or que nyoso na bandaki koloba na zokanisa abandaki na déjà bomona ngo ngabi oh siko soki yo ozanzambe ngana zana nga monsumuki olobi meke ngana kufi na masumu siko ngana yo relation eza wapi pona kufi na za wapi abisinga yo ozana tourment oza appelé na enfer molimo no bana otelengana ka bongo puis okenda enfer ngana ebisi ngana za tourment na za destiné kokota enfer siko ngana yo lien ezali wapi abina nga justement ngana zana yo ngape na epa na yo juste pour na question wana na bandaki kozela nazana yo po na ebi likamula lingina sala na yo nazana yo po na ebi eloko ngana lingina sala epa na yo Yolande yo ozonga na mokili okoyebisa batu ke na kufaki na kutani na nzambe nzamba lobina ngana yebisa bino batu bondimaka te ke lifelo existaka pelo l'existaka boyeba ke enfer existe et puis le paradis existe aussi bala nzambe ba chantre lokola ngai ba kipio basalaka nzambe lokola yo soki bako tambo na kobanga nzambe te bakota lifelo lokola yo ngalobi ngai nazongi na mokili nayebisi batu ke ngana kufaki boyebo tango wana kolamuka papa na ngai mama na ngai bandeko na ngai na ndako baondima ngate soki na ndako na biso baondima ngate ba voisin na lopango baondima ngate kaka batu misusu nde baondima ngai et puis natana nga na ba preuve te natana nga na ba preuve te oloba bo abi na ngai te nga na yebi likambo yangi na sala na yo na bandi olela na lelinga alobi vraiment ce qui tozo solo na zo mona ke nga na se retrouver na enfer ezopesa ngai souci nazo regretter kaka abi singa mozo regretter ninga bité na regretter makasi na regretter pena makasi vraiment soki bongo fena sana ka makambo baninga so basana mokili abi nanga seke yo ozokanisa ke batu oyo bazaka na enfer soki baboma batu so basala makambo mabe baza content balobaka ke non naza na ngai awa pona makambo na ngai tu te trompes tokei na la kiso enfer non
Bien avant tant on habite ngana cause na masumu te. Abi na ngai yakana la kisolo ko yo esali yo okoma awa. Telemi. Tala sima na baloli miso na tali sima. Et puis tant on a tali sima et quand mon quoi monene apparaître, ya vie na ngai. Depuis mon na bota maka papa na nga maman na nga bandeko na nga nyonso. Et quand on est apparaître qui emisi vie na nga banda jour na bota maka pa tina jour wana na kufaki. Tanga la kisinga iwana na jour wana saki maman na boye. Abina ngeloko kotisio awa yango na bandisiko kolela. Na leli susunga leli yango yo kaka biango ngabi yango yo kaka bina nga yango kaka ekotisio awa ngalo bino c'est pas possible bako banga ntembe no biso to banga ba nuit ba veiller abina nga yango kaka ekotisio sikoyo na bise pardon zongi sanga na mokili ko se repentir abina nga soki na zongi so na mokili osani na bomoni sikoyo soki o accorder nga vie tant kana zo la muka et là liboso na ke senga maman na pardon et puis na luki kimia na batunyos tout aux arana bango après aux une ngai pesa encore 48 heures des jours na ke ne se repentir abina ngai yangwana lobi abi bon sikoyo otali film ma vie na yo bando botama timu kolo kufi batu obo bebana na bango batu obo swana na bango bo panzana mabe bien aimé dans le Seigneur batu misusu tozaka na l'habitude de kolobake depuis to bebana na ye pito bungana nzamba bungisa nga na vie na ye nzambe te mutabungisa yo na vie na ye diable mutabungisa yo na vie poatia ba fardeau okotali fele bo se retrouver na ye bato wana bo bebana na bango bo kabwana na bango peut-être moi si peut-être mobali na yo peut-être muninga mo bosala ne ba faire bo bebana penza ndeko bo kabwana bo mona na raté amen bo luka kimia wapi est-ce que on confesse ça est-ce que luka est plus grave encore to zana bandeko mususu obebana na mutu ata mutu ana kufeli elobelo elokote oyaka pe église amen obebana na mutu azi problème au préféré penza yeko ayoka ngo penza wana siko beti to lobi amoni siko importance na ngai mais oyaka pe église batu wana na lakisi na film ma vie na yo obobebana na bango kalo omoni la bango wapi osengela bango pardon isikani na fandi na lobi soki batu wana na moni bango te na aucun confesser auprès des serviteurs de Dieu na koyebisa bango ke nyonso et puis on a confessé wana si manango zwingai alobi non Yolande tes raisons ne sont pas valables soki ka pona wana ozonga na yote ngabi commence na zonga te alobi nzamba sala kalika mona intérêt mutu ye mon côté amen parce que Bible lobi car Dieu a tant aimé le monde il a donné son fils unique afin que Ezaki au pluriel ezaki pona mutu moko te nzamba sala kalika mo pona intérêt mutu moko te pona batu nyonso nzamba il faut attirer intérêt na ye aller faire de toutes les nations de devenir les disciples ceux qui kara yo rozonga po yo kende rotubela ke yo ozwa salut wana rozonga te ceux qui rozonga kozala po kende ko témoigner parce que bane ko insister dire aux gens de se repentir yebisa bandimi yebisa basali ba serviteur yebisa ba équipier l'église lokola yo basela nzambe na bosolo batambola na bolingo aimons-nous les uns les autres kokabela mutu te po bozana lien kopesa mutu mbote te kosekisa mutu te po boyebani zala gentil na mutu nyonso zala bolingo zala motema malamu zala motema ya Christ to za l'exemple ya Christ bien aimés frères et sœurs to yaka na bino église wow est-ce que zala randenge nini est-ce que edaka batu est-ce que sunga ka batu est-ce que linga ka batu bien aimés dans le Seigneur osons à pour la condition wana parce que au début il dit c'est que je suis le Dieu qui sonde le cœur et les reins si qu'on a motema na ngana lobi ngai donc ngazo boya ngana motema na zongi bondi mangate c'est bondi mangate parce que yo fanda na c'est yo fanda na mokilité ngana fanda na mokili na yebi bato mokili nde bazali en tout cas na olexata na ngapamba po muto bondi mangate ko bandaka na ndaku na biso atuninga Yolande yebi Jésus Christ ngalobi oui na Jésus Christ est-ce que kobete la biso kobete la ngai via Jésus Christ ngabi Jésus Christ le fils de Dieu oui tu crois à son nom ngabi oui je crois tu crois à sa puissance ngabi oui qui était Jésus ngabi Jésus Christ le fils de Dieu abotama miracle zemina ezaki miracle tango abotami asali ba miracle jusqu'à ce qu'il akufaki
d'ailleurs toujours à liwana hein molili ekoti na mokili rido à temple pasuki asekwi tout ça vraiment na batu bakoka kondima te ke aza nzambe tango bamoni makambo bongo bandimi abinanga yo ndimango abina ndimango abinanga opesi une explication malamu. Mais est-ce que yebi Jésus Christ wana abotami miracle akoli miracle akufi miracle asekwi miracle ti lelo oyo batu kutu mususu ba vivango bandima ete petit lelo batu ba ondima ete mais yo ndimie siko yo kaka ndoza boyo simple mutu ozana posa batu nyonso to bandima na mbala moko. Non, Dieu ne fait pas les choses comme ça. Yo ko kende ko témoigner, toi tu vas sauver les âmes oyo ngana destiné pour na yo. Toi tu vas témoigner pour na bateau ngana disposer pour na yo. Ba o ba ondima yo te wana batana batu na bango ngana ko tinda bango ba témoigner pe batu wana ba ko sala nini ba ko bongolisa bango mitema. Amen hein. Ça ne sert à rien hein. Ya oboya yo ondimisa batu nyoso te mais yo koloba na yo kanga lo bien na yo ki ok no témoigner ngalo bien ok témoigner mais na mutema na ngai siko nga na obule kaka ngata ngo nazola mukawa mama na mbala moko epi abina nga okende te otikali yo okota lifelo ngalo bi nakota su lifelo ndenge nini na lobi na témoigner lobi non moi je suis les dieux qui sont les cœurs et les reins so nga na moni mutema no eza disposé ndo okende bien aimé. Les gens qui peut-être hier avec l'autre, mais ça qui l'autre côté, et ça qui réalité. Nalala kana ngane tola la rabisonyo so me kola mukana ngai comment conditionner. Kola mukana ngai jouane comment conditionner à kondima ko témoigner. Nazo raisonner bongo. Ngalobi vraiment. Tant on a regretté ka wana bi ngai tellement balusa misuno na sima. Na telemi na balusi misu na ngala sima abimi selinga susu écran ya monene na écran na ebisi ngai tozo sa na retour en enfer yo lobike soki oyebaka ke un jour okota no lifelo ngosa no makambo nyonso comme ça na lifelo linga lobake na mérité na ngai pour te dire que na batu basamaka mabe na mokili jamais na lifelo mutu alobake afanye kimia Bible lobi na lifelo ya des grincements des dents lifelo za ko swana ko finga na ko inana jamais mutu aloba tokomi ala kisinga écran na moni enfer ezaki clôture a munene ya mulai lupango moko munene porte na ngweza na bagri wana bakanyango na chaîne wana bakanyango na cadena munene alobi moni cadena porte eza na maboko na ngai ngana yebi batu ba okota na kati yao ngana yebi bango bien aimé dans le Seigneur lifelo ezaki moto oyebi moto ebimisaka ba jaune ba vert ba mauve. Vous imaginez ce côté mi kota pene tono nganda taba peut-être na 1 mètre au kokaté mais moto en fer ezaki plus que ça et bandaki ko mata au-delà ba clôture ezaki moto ezaki vraiment moto ngana kota ki na kati en fer te mais na zaki libanda en fer na banda ko pela moto abina ngomoni en fer ngalo bien fer yango wana zena la kiso seconde en fer ekozala ayo pesa ngasko image en fer na batu na kati nde bandozika en fer ezako finga na kaka batu nsusu ba rappeler nzambe. Toi tu es là en bonté, là en colère et riche à bonté. Le Dieu miséricorde, Nzambe limbisa, aie pitié de nous. Aïbisi bango non, les pardons c'est pour les vivants, les pardons c'est pas pour les morts. Okufi na masumu ne remema en enfer. Amen hein. Ezaki ko swana ezaki ko finga na tikangai. Yawe mawa na yo, batu bazaki ko lela vraiment. Et si ka diable azaki na coin na ye, azaki tellement content parce que bien aimé bita diable ezalaka nango te biloko na biso ya mike to sutukelaka bita diable eza âme na yo. Amen hein. Bita diable eza yo osukane na enfer parce que tout au début abanda owela toujours gloire na Nzambe yango se retrouver esika wana azali soki lelo oza peut-être ba problème wana kota la diable était aza na reine moko amokuse. Amen hein. Nakamo batu misusu bazaka facile ya okota ndako nganga pona eloko amokie. Amen hein. Peut-être mutabungisi $1000 $5000 azana ide mbango yokemona banganga pona eloko moko amokie okota enfer. Amen hein. Nafandi calme abina ngesali yonde ninga lobi na moto vraiment mulunge makasi mulunge esali yonde ninga bi na sokola na kota na mai
na kota na piscine na melamai na ko kate chaleur no ko zolima abinongi ki posa mai oui Jésus Christ est la source intarissable. Yesu Christ nde mai na bomoy. Yesu nde mai o esisa ka posa mai. Yesu nde mai o soki o meli okoka lisu posa mai te. Kende ko ebisa ba chrétien bazwa Yesu lokola mai. Mai muto ko lekisa journée moko te soka saleli yango te. Mai to sokolaka, mai to melaka, mai to lambelaka. Azali ziba ya mai ya bomoy. Soki o meli okoza su na posa mai te. Oyo kinga bien na ko ebisa bato. Abina ngasiko zelanga la kiso mutu oyoyo. Aza lokola yo tango ngana esaki ala kisanga ba chrétien boyaki abina ngazilanga la kiso moto yo a lokola yo na enfer. Bien-aimé dans le Seigneur ala kisinga yi musicien Luambo Makiadi ngaza ki sera chantre nga yembela nzambe bande kodim ba bisinga za bala kisanga moto yo aza lokola yo e bala kisinga Luambo Makiadi singa aza lokola Luambo est-ce que nga sala makambo Luambo mais bisinga yi naza lokola e pourquoi parce que lisumu muke na munene ezalaka te nawo ya bomi nawo ya fingi nawo ya bengani nawo ya choli nawo ya tongi batu nawo yo lekisi tano ya koloba makambo mabe ya batu yo na batu wana oyo monaka bandoki na mukili oyo boko se retrouver sika moko amen hein? Na moni Luambo alobi na ngayo lani soki ozongi yebisa batu batiko yema banjembo na ngayo ezaki ignorance yebisa batu peyamba tika nazaki na kozanga koyeba na yeba kite awa na okokati awa na okokati ngabi oh mais yo Luambo yo batu balobaka ke yo obongolaka mutema ti balobaka ke yo o confessaka avant kufa bite onazaki na ka munoko kaka omonye na lobe na ngaka na munoko na lobe na ngana mutema te yebisa pena batu pardon yebisa batu c'est comme si bisika biso dozalaki na mokili makambo ezoleka na mokili les morts bazo mobiso dozomona mais tozana la communication ti toko simba te toko mona te mais eloko nyonso eza mabe biso bando mona ngo donc so batu bazo swana batu bazo bunda ozo sala effort opekisa bango mais biyo na bango bana contacter bakoyoka ote oza palpable te abina ngai te yebisa batu batika banjembo nga batika yebisa batu batika vraiment ngape kutu nasenga kaeka 24 heures na kende kobongisa mais aboya omoni soka pesio tan tiki yo zonga la mokili vraiment ko bosana te yebisa batu penza batika banjembo bien-aimé na yo comprendre que Luambo wana ezaki image ya ba musique toyokaka en général Luambo wana na monaki ezaki peut-être biso dozaka passionné ya koyoka ba musique profane okoti na profondeur oyoki peut-être témoignage na poko lelo to bandeko ba olanda na radio bien-aimé totangaki verset biblique pasteur atangaki ne bandeli oyoki mukoloko kufa image pe ya mama yoyo liboso awawa baola kisango na jugement na yo okomona ngo na musique oyo kaka bapekisaki yo musique okoloba ke te omalo ayemba na maloba bien c'est inspiré par les diables mélodie de dans le monde des ténèbres inspiré par Satan Lucifer pour na détruire ba vie abatu mélodie inspirée par les diables tant ozo beta ngona ndaku na yo ozo kotisa ba démon milimo nini ozo benga na kati ya ndaku na yo amen hein to ko bima na enfer wana tableau ane limwe nazaki na mawa makasi abisingo monya faire sikoyo koko kendo témoigner nga lobi na banaki toujours ko douter nakika toujours na kilonga habité c'est comme si yo oza pendane china ba posa ba preuve ngabi oui parce que bana ko comprendre ngai olingi nini nga lobi na lingio memanga na église na biso esika na sambelaka memanga na église na biso esika na sambelaka wante zaki na kine ola kisanga bato baza lokola ngai ça va kasi to kende wana to bando solo na to zaki ndeti outi victoire opusani ndeti ndambu boy na prince Kasavu bwana kota balisala siko église eza côté ya Kasavu côté ya rond point force nteso bato bayebi kin bien bazali tozo zonga alobi na ngai esquistant to tambola na yo boy nazo fongolo miswa molimo ngai na yo to bana ko travailler physiquement et puis spirituellement to mona makambo oyo na molimo ne to za boy to mona raté et puis omoni makambo eza na musuni na la kisema makambo le kana na mokili na bino bolingaka mingi na mokili na bino oyo bolulaka bisika to bana ko tambola to zaki lokola batu ba plante des pieds na biso bandaki ko planter na cité to zaki lokola batu ba planer donc to ko tambola distance to lembaka te to lemba te
toza lokola mupepe hein siko to tambola na ebisinga na bisa que soki yo sololi na mutu wana aza mowei lokola yo so bo tutani na ye mais soko tuti na mutu bo sololi na mutu te aza vivant parce que la Bible a dit les morts parlent avec les morts wana pesa ki sous verset biblique ndeza ki ba réponse na ye to tamboli na biso to komi petit neige na rond point force côté église na biso na mona ngape mokili normal abi nango moni to dongi sous ciment to bandeli marche na biso spirituellement tozo ya en tout cas mokili ezaki rempli de personnes en tout cas mokili ezaki na batu plein vraiment na kata batu plein wana tozaki na ba vivant na ba mort bien aimé to tambola raboé et spirituellement il y a des choses qui se passent. Moi nzamba tambola toujours na ekingi un vrai chrétien contrôlera nyonso ya yo et l'atelier lobeli façon d'être mokili ezaki vraiment na batu et puis a permettre que na tout na mowei lo ngape mowei wana pe agaze ngai nini yo tutanga boye le cas ba bisenga gaso na tout na mutu a réagir à mort lokola ngai et puis to komi liboso église ezaki culte jour ango ba protocole pe na ba place na bango et puis ba chantre na place na bango to kotiti na église et puis orateur du jour a tellement qui déjà ndeti alingaki a banda prédication abina ngo mon église nga bien na mon église to bandela siko ango spirituellement to zongi sima spirituellement to bando kota na église to komi liboso ba protocole ba tellement qui na porte mo ba protocole to bando tasiko ba vie ba protocole à liboso to mona na porte abimisi linga écran ya vie à protocole wana pourquoi avec église comme les pasteurs avaient dit les dimanches nous ça la motivation na ya la église to bossa na retourner église pour na sali to bossa na retourner église pour na sauver ba âme na biso protocole na avec église parce que ça qui plante sika to l'équipe protocole ami bala avec église parce que bilamba na ezaki na sika que n'était que sur la église ya mi ça to église pour le karalibala à église to tambola na ba protocole to sisi na ba protocole to zongi na ba chantre aye ko église parce que famille ya bango eza tellement na bandokebela mon église refuge na ye aye église mutu na mutu azalaki na ba raison na ye et puis ezongi wana alakisi nga siko ba serviteur de Dieu sika bafandaka mutu na basala nzambe baza ko demeurer na impudicité na mensonge na cupidité aza ko bimisa nga écran ya mosali moko alongwe wana meminga na orateur du jour amisa nga écran ya orateur du jour alakisi nga vie na ye tokiti na vie ya ba ya ba équipier to coach na vie ya bandimi alakisanga vie ya mondimi moko abina ngo moni finalement toute l'église mutayeke église jour wana na motema ya koluka nzambe na motema ya kokota lola zalaki te mutu nyonso ayeke église na motivation na ye abina ngo moni église wa lelo mutu aye yango aza te ngabi mutu aye église lelo aza te donc c'est que ngapi na bajour mosusu oui ce que bando quand c'est bando que ba église jour nyonso yebi ngana yebi ce que okenda ba église ba jour nyonso ana yo kenda te ce ko kanisa ka bongo amen hein ce ko zora motivation que yo rata église te est-ce que église en ndamba mona ka yo amen ce ko beta tolo que yo rata église à dimanche te à semaine te est-ce que ndamba mona ka yo a contact ka yo et quand tu as na page à souvenir to na page à souvenir na ngambu nini ya mabeto ya malamu ngabi ce que église o muto ayeta bino muto aye to na l'action muto à église ameminga bisika ba mike ba fandaka ayiko la petit garçon à moins de 10 ans a mis senga écran vie à moi on a toute la journée depuis à la muka qui ce que sakana donc maman aujourd'hui on va aller à l'église on va prier Jésus on va adorer on va chanter ce que sakana aujourd'hui on va aller à l'église bon mon église ndé ba ya kango boye disponibilité de cœur mutema na yo ozobongisa mutema no pona kokutana na nzambe ozobongisa mutema no pona kokutana na sauveur ngana bisete eza nango batu nyonso te eza kaka église na biso oyo abinanga te ngabi te eza église oyo ngai vraiment so nazongi na longo église oyo abinanga so zongo longo église oyo okende église ninga biso na lamuki na kende église moko boye na tangele kombo église wana ya pe église amunene na kini ndo kanisi tokena la kiso église wana to komi pe na église wana jour à culte église amunene na parmi ba église akini ba oyemba pe c'est comme si c'est un visionnaire na bango ndaza ko sambela bato to komi liboso wana atelemisi nga liboso ya visionnaire siko plus nga za ko s'approcher peme na visionnaire nga za ko mata nga za ko mata dans l'espace et puis visionnaire wana bandi otala nga bandi ko envier ngai yo za likolo esimba nga na bi
ngai nga mutu nakufi na nga na masumu boye na makambo na nga mabe na nga boye nga nazomata ye na se aza koanvie ngai c'est pas possible oyo eza baaventure namoni baeglise yango ezala soutien abi na nga te église eza motema église eza motema. J'ai béni l'Éternel parce que en tout cas séminaire et les canaki c'est comme si vraiment mosala nzambe bandaki kokota na makambo presque oh na monaki et puis esika nazalaki na nokumisa nzambe c'était vraiment Dieu qui parlait à travers son serviteur. Abi na église eza motema eza te po boyaka kosangana eza te po boyaka ngalobi vraiment tokena na église na biso tozongi na église nga habité mais na sa sikolo kwa ndenge na no funda sikoyo na ma funda ma comportement mutwe za ilega na église et pas nzambe nga na biba omona na église na biso ndeti ezoke na kokufa po nye kufa c'est que église o ndeti za makambo mabe mingi bandoki baza mingi abi na nga te obe église ezokufa po nani po na bino ba mama basi bino nde bobo église nga lobi biso ba mama pasteur visionnaire mobali olande na sima mobali ba mama kutu ba na bango sima comment est-ce que ba mama bakoki ko boma église abi na nga tokena la ba mama makamba sala to kilt batei plus maté zo umela to service ba mama tozo murmurer tozo loba église finalement église esili ba mama ngope ba keli susu te bani tonga batongi batu kaka na église wana esika bozwaki mapamboli kaka na église wana esika bosaya nini bobomi yango boyetango boyoki mateya boyetango boyoki makambo malamu na esika ya kobomba ngo mpona kosunga bafamili na bino kosunga mibali na bino bosali nini bobandi kobebisa bobandi koboma ekosuka wana te baoyo baza bamama paster bake bainfluence mibali na bango na ndenge mabe ntango mobali ozonga na église asala nini abomi église na kanda wana esika oyo okende esika oyo évangélise opesa moninga makasi okende église osali nini obetele masolo mabe et puis finalement église esala nini ekufi tokena memo na réunion bamama mona bakambolikana na réunion bamama ameminga na réunion bamama basambeli na bango pe bien badore na bango pe bien bayembi na bango pe bien et na suka nango bafandeli bakombo batu siko nazomona bango baza lokola batu baza na bakol moni bakol cordonnier batila biso na basapato siko ya bango bakol wana ya pena lokola bakol te meza lokola batofi na ya bapota salité vraiment ngala bise longola nga image oyo ezosala nga nkele esanga posa osanza abi nanga image oyo ezosala okele ezosala posa osanza mais est ce que omitali bango kutu baza na bango vivant bakoki na bango ko se repentir mais yo okufi nango mitalati na mitali na yo komona ke ngana na salité abi nanga moni bisika nzamba fandaka na trône na ye tango oderaye tango tengami na lisumu automatiquement na miso nzamba komi salité bongo ne nzamba mona rabiso Bible le but tous sont péchés, ils sont privés de la gloire de Dieu. Pour constater que masumu muso sala rosa yo moko et na makanisi na yo bien aimés frères et sœurs, toi na bande ko na biso muso bazara makasi na méditer mabe. Au mona ina ona muntu te bati bakanisi lokolo bimité. Mais na muté banozo kansaka makambo mabe okosala. Ozo kana kaka mutu. Et à ce moment-là, nzambe bisika fandaka abani ko mona biso na ba marque ya salité. Masumu na biso na miso nzambe za salité. Même si vos péchés sont devenus noirs, même s'ils sont devenus rouges, le sang de l'agneau vous rendra plus pur que la neige. Masumu na biso te petula. Et donc ça qui passe, bazalaki na église, kaka na église wana, mais bazalaki na marque ya masumu. Bible lobi. Totambola na vie ya sainteté ya honnêteté, totambola na bolingo, totambola na amour. Amen hein. Tera kokoma ba sant te ka soki ba tie sujet de prière ya yebisa nzamba limbisa yo te parce que tango mwana nzamba kozonga to ebitante tout comme poko ki okufa okokufa pe vie na yo suki wana oko se rendre compte à mabe na yo pas même na iner tango zo kata motema aussitôt parce que na se renda qui compte et ça qui même pas iner du temps aussitôt na kati motema na minute maman na ko se rendre compte que na zalaki mutama sumu et que na za destiné à en faire. Peut-être na physiquement tant ba bossa lo ba croire ba okoma repose en paix yoza na tourment ozolela lela tant famille zo lukelo biloko yoza na tourment ozolela lela bien aimé to luka kimia na batu nyonso amen hein to luka kimia na batu nyonso en tout cas na pokwa lelo boyo kangaka loko ali solote mais na pokwa leto za na décision ya ko luka bato to salama be amen
na poka loto na décision e koluka bandeko na biso na famille oto bebana amen hein? Na poka loto na décision ko benga peut-être muto a décevoir yo o a toucher yo a sala yo pasi yebisa na za chrétien en tout cas nzambe na église na kendaka na limbisi yo ozi courage ya benga et ça fait mal hein mais nzambe ndata les justes juges kolinga te ke oya ke église o genaka et qu'un jour au kufi au côté enfer ils a perte amen hein ils a perte à monene ils a perte à monene abina ngomoni ba mama la bien na moni ba mama bisinga sikoyo za convaincu nazaki vraiment convaincu ka te ngana ebisi vraiment nazonga abina ngaye ozongi ebisi batuma mno sto moni en tout cas mutema nanga ezaki convaincu puisque azaki le Dieu tout puissant abandaki toujours komona o ngana bandaki ko raisonner na ba penser na ngai abina ngoli yo mona lisu ninga na ebisi nangina mona victoire kakisanga rond-point victoire tobimi église tolongo église tozonga na victoire nous to bandaki ko tambola na biso wana et to comme na rond-point victoire na place des artistes to telemi abinanga au mona physique spirituellement physiquement to telemi et puis ba transport ezaki na normal et ba to bazaki na bango normal au moni nga na moni et spirituellement yo fongolanga misu victoire ezaki na bato ebele o ngai nanu na mona te banda na botama en tout cas victoire ezaki na bato débordé bato ba uti wapi abisinga c'est ça le monde que vous adorez mokilo biso na bino to lingaka mingi o to betela ratolo to kena me mona ba taxi bis en commun to kosi na ba transport en commun bato ba fandi na mona nga bato ne ba fanda na ba taxi na kino wana moni na moni spirituellement fongolenga misa kati ya taxi wana il y avait des mauvais esprits ba esprit ya bandoki ba esprit ya banganga ba esprit ya ba diable oyo muto kotaka na babis usa ti yo fanda na bato yebite usa za na comportement ko loba pamba bible lobi to loba pamba te la bouche qui parle beaucoup pêche beaucoup avant que loba il faut que tourner lule munayo 7 fois bible bakisi susu na Jacques kaka lule monde sara nini etumbara mboka etumbara zamba lule muna biso ka ya mukie oyo et puis na kati ya biso wana ba esprit wana bana ko tamola bana ko capter bana ko pesa vie na maloba na biso mabe amen. Tant yo fandi ozoloba peut-être que biso na mona ngolo wande tike baluka yo tambola mabe accident ko salema et puis ba esprit wana ba peseli wango vie accident salemi puis tu vas dire quoi que ndamba sala côté munoko mwana nzambe lo bamaka malamu bible lobi la bouche ya mwana nzambe e bambolaka et lo bamaka mabete oko prononcer mabete on a donc mon Saint-Esprit le belinga et le Saint-Esprit te o lobi mabe et puis ba pesi yango njoto yebisaka batu azako yebisaka yebisa batu tout chrétien a lo bama lamu minoko na biso lo bama malamu amen hein minoko na biso e pambolaka batu to bimi na biso to zongi susu na victoire to telemi to komi na pokwa ya victoire ameminga liboso boîte de nuit Acropolis BKTF hein ils ont une boîte de nuit nango liboso Acropolis to telemi na komona voiture moko kitoko et ye ti etelemi na porte ya Acropolis etelemi ba garçon moko ba kiti ba tonton moko propre ba lati bien ba kiti na masanga na bango cher ba koti nango na boîte de nuit et puis ba jara bato ba saka ba bonus na ba bar na ba boîte de nuit ba tu ba meli ba sepeli. Tu as vu ça? Oui, je vis ça. Tu as vu les films spirituellement. Batou, baeko kota. Voiture na bango e telemi, ezaki cercueil. Cercueil wana e telemi liboso ba BKTF. Ba squelette wana ba bimi, na ba milangi na bango, na ba makila, ba koti na boîte, ba sali bonus, ba panzi masanga. C'est que batou nyonso ba kota na boîte na ba nyonso ba zo mila masanga wana, baza su na mitute. Batireka na banzoto apamba ngape na zota ngana bisi oh est-ce que yo mona mama ngana omo na bina ngozo mona ni ngabi me batongo neti bana mitute abina ngakasi bana mitute ngabi oh ebo batongo su baza su na mitute ndengeni abina nga oui o montango ozonga yebisa bato bo sambela rapona ba frère ba sœur ba ndeko na bino amen hein na sepeli susu na mater na kuna dimanche wana to prier ki pona ba âme amen hein prier pour les âmes perdues. Tous les sabatans na biso na opesa batu musu ba conseil te ba ozonga te ba rasu na mitute parce que ba lié lokola ba lié ba
balie le kola ba boîte de nuit balie no suza ko pesa nzambe lokumute il y a des esprits o efanda wana o edondwa ka wana esprit wana elongola ka mutu parce que mutu so ba longole mutu ako raisonner te to raisonner na cerveau et puis abilanga o mona bo constater que mutu si ami pesa na débauche mutu si ami pesa na milangwa oko fandisa o pesier conseil ayoki okoyo mon lokola ayoki ngande za boye oyebisi kutu bato nde na lobeli etouro vraiment atiki et puis bon oyebisi moni mutu apesa conseil tomoni kuna langue na ye lisusu parce que aza na problème lisusu physique te problème na ye ekomi spirituel amen papa na ngai peut-être wana ndeko na yo yaya na yo leki na yo amikota na vie ya milangwa ya badiamba banini ye to sto lemba ye kolemba ye te parce que nzamba rotuna yo ye ozalaki chrétien na famille wana impact nini yo salaki na mutu wana priez pour les âmes to sambela pona ba âme perdue peut-être maman moko azawa mobali nasi akoti déjà na ba vie wana okoloba te akoyoka te maman mosusu ozawa mwana na yo ndeko na yo aza suna mutu te et spirituellement aza suna mutu te okoloba et puis akokufa kaka boye ntango akokufa un jour nzamba rotuna yo osalaka nini pona amwana amen amen alakisi ngai boîte de nuit wana na moni abinanga sikondo moni boye oza convaincu nazaki vraiment ka lisusu convaincu te na bandaki komitu na nga na yebisi nazongi na lamuki na yebisi batu no ngai na baondima ngata abinanga te olembi nga lobi na lembi olembi makasi nga bien na lembi makasi le ezaki journée nga yebisi le ezaki le 8 mars le 8 mars ezakani le 8 mars nga na yebisi le 8 mars ezaka journée internationale de la femme yango lembi au travail ki mingi nga bien na travailler mingi makasi journée internationale de la femme basi balati basali bosalinga mutema pasi osalinga mutema pasi makasi na yo pe lobi osambelaka nga lobi ya nini lisusu journée de la femme journée de la femme kofetaka ngo te ntango okozonga na mokili yebisa bato bafetaka journée de la femme te yebisa bana nzambe yebisa bakrétienne bafetaka journée de la femme te euta wapi ebimela wapi bomitunaka te banda ndenge nini eloko nini esalaka nga na bi te batala kaka mwasi nga na bandi koexplike ye ndeti bamotivation bayebisaka biso abi non combien de fêtes chrétiens bino bofetaka abinanga yo fetaka Pâques jo Pâques eleka kozwaka ngo ndenge nini bozwaka Pâques ndenge nini la résurrection de Jésus Christ votre sauveur na bavi na bino na mitema na bino bozwaka ngo ndenge nini bofete journée de la femme abinanga bolati femme et le loyo boye ko adorer femme bo feta kango te bisa batu balongo la fête wana eza fête satanique eza na biti moko ko bungisa bana nzambe et certainement 8 mars 2011 2012 wana je vous dis bien aimé na salaka mbongo po bozo imaginer na tongaka 8 mars wana panza ba mabala batu misusu balala na baba et yaka na vent moko boye donc batu ba comprendre ka lisusu te et yaka na ba vent moko ba mupepe moko boye abisinga lelo o sentir eloko nini na mokili mupepe nga biye abinanga oui mupepe wana na talaka na information en vanalala babi mupepe wana utaki depuis bandal eko suke epa na biso kuna na limité tourbillon e banda ko tambola tourbillon wana elongola batu maputa tourbillon wana ekimisaka batol ekataka batu tourbillon wana bana misu balaka ko bana mike bakenda ko fana na bar pona ko fêter journée de la femme na 8 mars wana batu bazwa makama abinanga parce que RDC Kinshasa précisément bo fêter femme et sika femme azalaki tellement content ayeko pesa bino mbote na faninga lobi non c'est pas vrai abinanga ko fêter ka journée de la femme te yebisa bana ndame ba fêter ka journée de la femme te bolati femme ngabi femme nini bolati epinga azaki na madame nazaki na localité nanga madame ya or na médaille nango abinanga c'est diabolique. Non, c'est pas vrai. C'est comme si réalité c'est inspiré par les diables. Non. Tokuti na boîte to moni batu bazala na mitute. Et ça na langage moto le barana kilike batu balobaka na kena linzanza. Ndoka na linzanza ba sardine na ba picheur bazala na mitute. Abinanga me Yolande
okanisi baka musu to bolobaka na mokili ezalaka hasard te ezalaka hasard te tolobaka nini bien aimé tolobaka nini est-ce que faites ne se faut fêter en Bible le but tout m'est permis mais tout n'est pas utile amen hein? Tout m'est permis mais tout n'est pas utile na pourquoi le lot de soukia amen.